sur le bosso na bino kopé sabino ba merci ba merci ebele ndenge kaka bolingaka émission na biso ndenge bolandaka yango na banda kuna bino pe na bisika nyoso bozali naza kopé sabino merci merci ebele pona ko partager ko aimer et puis ko s'abonner na chaîne na biso Brigitte Recette TV bandeko na mukola lelo na memeli bino lisusu recette mususu ya kitoko kaka ndenge na lobaka ke toyekolaka ngai na bino elongo donc na mukola lelo tokoyekola ndenge nini ya kosala beignet oyo tosangisi yango na banane et puis lisusu tokotia semoule na kati pona kosala recette na biso ya beignet na banane et puis na semoule na kati tosengeli na kozala na farine de bleu et puis banane toza na posa ya banane donc banane oyo eteli vraiment bien ozui yango olongoli ba poso na yo bien et puis na sima o préparer farine oyo nga na saleli eza déjà na levure na kati donc eza déjà préparé to loba et puis na farine wana aux sous on a besoin ya semoule donc normalement soko za non na semoule te ok o sala mo sans semoule mais ngai na che semoule kaka pona ko batisa un plus na kati ya recette o naza ko sala et puis na sima toza na besoin ya sucre toza pe lisusu na besoin ya œuf toza na besoin ya sel pe lisusu na le pour na kosala recette na biso quantité oyo okosala la beignet na yo oyo lingi pour na kosala beignet na yo nde yango pe okotia ba mesure ya farine na yo okotia besoin okotia mesure ya semoule na biloko nyoso o etikali selon quantité ya beignet oyo okosala mais na mukola lelo beignet oyo nga nazo salela bino na sali yango beignet ya quantité muke parce que banane nanga eza pe muke donc na sali juste 4 bananes et puis naza na 200 grammes ya farine naza na semoule 50 grammes sucre ezali 3 cuillères ya soupe parce que banane lokola eza na sucre mingi naza na besoin ya kotia sucre belete mais ce qui yolinga ka sukali mingi na mikate na yo okoki kotia pe sukali ebele et puis sikoyo na kotia lisusu f ou soit liki moko ce qui yo oza na besoin ya kotia maki ebele okoki pe kotia maki se ebele selon quantité ya mikate na yo oyo oza kosala bon tokobaki sa pe lisusu beurre donc beurre ekozala 25 grammes et puis totier du sous sel donc cuillère moko à café ya sel et puis le sous na lait oyonga na kotia na kati ya recette na biso eza lait liquide mais soko za na lait liquide te okoki kotia pe lait en poudre bandeko bolanda sikoyo ndenge nini tokosala préparation ya mikate na biso oezali recette ya beignet à la banane na semoule bandeko tolanda sikoyo émission na biso ya mukolo lelo oyo na bungise bino ba mama bilenge pe ba papa na biso ba oni so pe ba sepelaka kolanda émission na biso ya toye kola kolamba kat na chaîne na biso Brigitte Recette TV merci bandeko pona ko banda recette na biso ya beignet na banane, tosenge na kozala na banane, banane o eteli makasi, bomoni ekomi deja neti kobeba, me eza nanu bien tokoki kobwaka yango te, tosala nango beignet na biso, toza pe na posa ya farine, et puis lisusu na sucre, toza na besoin ya semoule, nous appelons les sous on a besoin ya maki to f
Tous en a besoin y a beurre. Tous en a besoin y a huile. Tous en a besoin y a sel pe na lait. Wana to bandi ko sa la recette na biso to longoli ba poso na banane na biso to tia yango na kati ya sani pe to banda ko fina yango ko tuta yango pe te emona elemba po to e bandenge nini ya ko sa la recette na biso. To sui fourchette so zana fourchette te oko sa la na eloko msusu monika ke eko tuta banane na yo malamu pwete eko mapoto poto po epesa yo mwaye ya kosangisa yango na farine na yo donc okoki kosala wana bomoni nazo sala na fourchette donc nazo tuta yango nazo fina yango pwete bambuma to ba farine o ba banane o etikali mibimba et mon anako koko ma poto poto pote to e ba kosala recette na biso sikoyo na bakisi liki to f moko na kati ya mélange ya banane o tozo sala yango mikate après kosangisa f to maki na che 2 cuillerées à soupe ya sucre na kati ya mélange ya banane na f na baloli yango pete sucre ekota malamu na kati après kotia sucre na che sel 1 cuillerée à café na kati ya mélange na biso na baloli nyonso esika moko après ce qu'on a tié 200 grammes ya farine na kati ya mélange o ya banane après kosangisa farine na kati ya mélange ya banane f na sucre siko na kotia semoule na kati bandeko wana siko na tie 50 grammes ya semoule na kati ya mélange ya farine banane f et puis na sucre nazo balolango pwete esangana malamu après wana siko na bakisi beurre donc 25 grammes ya beurre bomoni wana sikoyo nakomi kosangisa yango na maboko po ete pate na biso ezala malamu po liboso nazali kosala yango na fourchette me na fourchette ekosimba te ifou kosala yango na maboko po ete emona vraiment kosangana bien mpe pate na biso ebima kitoko wana sikoyo nabakisi le bandekole ya kotia le na yo ifotia kantite oyo ekoki po ete elemba mingi te koma potopoto te fo etikala mwa makasi wana sikoyo nafandisaki pate na biso mwa moke sikoyo nazonge lisusu kobalola yango po ete natika yango kelke minute avant ke natia yango na kati ya mafuta donc pate na biso ekofanda minute ebele te parce que farine eza déjà préparé donc toza na besoin ya kofandisa yango minute ebele te ekosala kaka 5 minutes après nde sikoyo tokotia yango na kati ya mafuta
sikoyo na tie mafuta na biso na moto oyo na kosala nango mikate na biso to beignet. Mafuta il faut ezale bele pete leo kotia pat na yo na kati ya mafuta emona kokangama na sete e matalikolo. Wana siko na bandi kotia pat na biso ya beignet na kati ya mafuta. Bandeko soko lingi kotia pat na yo na maboko te, okoki kosala yango ata na luto. Soki pe eza kokomplike na maboko, okoki kozwa mai muke na maboko, oza kosimba mai epi ozo simba pat na yo ekokomplike te pwete omona ndenge ya kotia yango na kati ya mafuta. Pwete ba msusu ba mona komplikasyon na ndenge ke pat ekangaka na maboko, moye akata yango kotia na kati ya mafuta eza te, donc ezo semble un peu difficile. Mais soko zo simba mwa mai muke na maboko ekozala facile mpona kokitisa pate na ona kati ya mafuta. Wana sikoyo tokomi kobalola mikate na biso pete esika na sete to ekangama to esala ba mitu te, donc faut kobalola yango et matamuke likolo pwete ebela pe malamu. Manasiko mikate na biso ebeli etape ya liboso yango eza kobela kitoko bomonde nazo bimisa yango na kati ya mafuta, donc ebeli kitoko. Wana na chaka yango na kati ya papier pwete emona kolongola mafuta oyo eza kouta na nzungu, donc siko na kolongola papier pwete mikate etikala nango na kati ya sani tomona ndenge nini ya kolia yango na kimia pe na esengo. Bandeko mikate na biso yango wana ebele.